Tozolamba mbisi, eza mbisi ya mikebuka mai bandeko, tozokalinga ngo kaka natie kaka mungwa na citron mpo ebimisa zei. Nakobwakela matungulu na mafuta mpo esilisa zei avant nakalinga mbisi na ngai. Nabwakeli bao bayebi mikebuka ya mai eza mingi, bato bauti kote na biso ya Bukavu, Goma. En tout cas, so boyebi mikebuka eza mbisi moko kitoko, mbiso elengi oyo wapi, surtout soki elali. En tout cas, tosombi yango epa Angélique Sengele. Mbisi euti epa mwasi moko azalaka na Australie na Perth, Angélique Sengele mwasi ya Joscat. Oyo nyonso akozala na besoin ya mbiso aluka Angélique Sengele mwasi ya Joscat na Perth. Mbisi kitoko ye nde biso business oyo boke bokende kosomba epa Angélique Sengele mwasi ya Joscat. Mbisi na ngai nasokola yango kitoko na sisi zei, nasokola yango su na citron. Bomoni citron nakotia na ngai bagout te, bamaquillage mingi te, à part mungwa mpo na oka gout ya mikebuka. Ebokende kosomba. Nabwakeli matungulu mpo esisa zei, mafuta mpe ezalaka na zei. Ntango matungulu esali lokola kozika, nakolongola yango nsima natya mbisi na ngai. Baya mwasi, bokende kosomba epa Angélique Sengele na Australie na Perth, aza na mbisi kitoko ya mikebuka ya mai ya. Bomoni nalongoli matungulu na nga baya mwasi, nazotia mbisi na nga na moto, ata moko na etikali yango tozotia na moto mpo te tokalinga yango kaka, totie gumba gu mingi te. Mbisi oyo natie bagu mingi te, à part mungwa mpo nayoka elengi ya mbisi ndenge euti na mai. Awa tokomi kokalinga, okoki kolongola matungulu soki okolongola te mpo mafuta na esi ekotisola matungulu, ekotia mbisi na biso kitoko na mungwa. Bomi abone pare kilungu. Sikoyo baya mwasi, ntango mbisi oyo ekobela nakolakisa bino ndenge ekobela. Bopesa nga ba 10 minutes, bokomona yango ndenge ekobela. Batiaka gout bamuskadi te, ekobebisa mbisi. Tia kaka mungwa, sokola yango bien, tia yango citron, sokola okoka gout ya mike. Mbisi na biso yango wana ebeli, nazobimisa yango, nazosala yango, nabwakela poivron na matungulu. Sani na biso tokotia yango, tokati papier oyo motu nyonso ayebi yango, mpo totia mafuta ekita na se. Yango wana tozobimisa mbisi na biso ebeli. Yango tobimisi mbisi na biso, bozomona baya mwasi ebeli kitoko. Nazotia poivron, poivron yango oyo bozomona ayebi yango te, yango oyo na matungulu tozotia yango na moto mpo tobwakela yango likolo ya mbisi mpo tokokolia. Boki mpe nzungu wana te, eza dongo ya dongo ya lumaimai, tokolia yango. Awa nazosala mwa matungulu na ngai na poivron mpo na dekore mbisi na ngai, mpo tokokolia mbisi ya pamba boye te, fo todekore yango moke. Bokomona ndenge na kodekore yango, na kolakisa bino. Bokota mpe bomi abone pare kilushembo te. Matungulu na biso wana ezokalinga, tokotia yango gout ya jimbo na kati mpo matungulu mpe ezwa mwa mungwa. Tokotia yango nsima ezwa mwa mungwa, tobwakela yango na mbisi na biso. Yango wana bozobalola, bomoni jimbo yango. Soki boza na jimbo te ya kotia, okokotia soit mungwa, c'est bon na mbisi na biso. Ntango tokosilisa décoration na biso, tokalingama moke, kalingama, tobwakela na biso. Abonnez-vous sur notre chaîne Henriette Kilumbu Shembo TV. Subscribe to my channel Henriette Kilumbu Shembo TV. Abonnez-vous na chaîne nanga Henriette Kilumbu Shembo TV na TikTok nanga. Dongo dongo batia tomate ya lumaimai ezanga mbisi. Tokolia yango na mbisi na tokangi moto baya mwasi, tolongola matungulu na biso totia po nasala décoration na ngai. Tolongola sikoyo matungulu na ngai eya kozika te, ekoti mwa mungwa ji. Matungulu na biso yango na poivron nakotia yango moke, nakotia mingi te na mbisi. Naolakisa kaka ndenge akotia mpo bana mosusu balingaka yango te. Yango wana tozodekore mpo esala. Abonnez-vous sur notre chaîne Henriette Kilumbu Shembo TV. Ezu Ezu, please subscribe to my channel, my friend. Bokozwa biloko kitoko, bokozwa ba good chose. Mbisi na biso tosilisi elubu na biso, bomoni ndenge nabwakeli yango mwa poivron na matungulu. Oyo atalaki na ebandeli akosala yango mikebuka ya mai ya fresh ya kokauka te. Tosombi yango epai ya Angélique mwasi ya Joscat a na Australie Perth. Oyo nyonso akolinga kosomba akende kosomba epa Angélique. Ok, see you, bye. Nasi kolamba mbisi na ngai, tokolia yango na fufu. Botala bu ya fufu, baya mwasi botiaka mafuta avant bolambaka fufu po te ntango kokata ekangama te. Batiaka mwa mafuta na bu ya fufu po te soki olambi bomoni atie mafuta ntango na kokata fufu kitoko makasi. Baya mundele bayebi fufu te, mawa. Tozolamba fufu, totie mafuta na biso po te ekangama te. Tiaka mafuta oyo na bui po te ntango kokata ekangama te. Ok, abonnez-vous, subscribe to my channel, Henriette Kilumbu Shembo TV. Eh? Ah, tokomo balola fufu na biso, toko balola yango soit na oyo, soit na oyo ya moke. Soki olingi na kobala yango nsima, me nazobalola yango na oyo. Abonnez-vous, bisengo ya boye. Bomoni nzeta fufu ya Afrique yango, bama ya mwasi na poto mpe toza banzete ya fufu eh. Bomoni eh? Nazobalola, nakobalola yango na makolo te, ka na maboko. Ntango nakochange, nakoka kobalola yango na oyo na maboko bien, mais entre temps nazona bapo ebimisa bambuma te. Bokota, bomi abone. Fufu yango wana bozomona, toza mpe na poto na biloko nyonso tozwaka. Toza baafricain, fo tona coutume na biso, ezala ya fete, ezala ya nini, toza na yango. Nazwi sikoyo nzete ya mokeba ya mwasi oyo nakobalola nango mbangu mbangu apo eza na video ya moke. Yango ya liboso nazalaki nango ya monene. Bokota kaka, bomi abone epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Yango tozobalola sikoyo mbangu mbangu na oyo ya moke po te efina bambuma na biso. Yango tokolia na mbisi na biso. Bomoni ke eza ya lelo, mbisi yango wana ezopesa preuve. Ok, tokata fufu na kolakisa bino sikoyo ndenge tokoda. Nazokata fufu na ngai, baya mwasi, na tie awa, nalakisa vite vite mpo omoni chasse yango oyo oyo tokateli. Nsima totia yango na aluminium, nsima tobwaki yango na thermos. Po yango lisusu wana tie na chasse, baya mwasi, mpo bomona bien. Ntango natie na chasse, nabwaki yango na aluminium mpo natia yango na kati ya thermos mpo esila moto te. Baya mwasi, bomoni yango, yango wana. TikTok nazolakisa bino na malembe chasse oyo, moto nyonso ayebi yango. Baya mwasi, nakokata fufu na ngai, naosala na malembe sikoyo mpo te bomona. Eza lokola bamama batekaka na zando, nde bakangaka fufu. Oyo sikoyo technique na biso ya bana poto awa. Biso tozwa bana Australie, so tokanga fufu na biso, toliaka yango avec awa sikoyo papier aluminium. Nakobalola yango na papier aluminium awa. Awa nazobalola yango na papier aluminium, nazokata papier aluminium. Nalingi fufu na nga, bomoni, nalingi fufu na nga, natia yango na thermos. Basingo, botala fufu na biso yango, totie na thermos, tokangi yango na papier aluminium. Liboso tokangaka oyo mpo papier aluminium eza na ba biloko bie batiaka mabe. Baya mindele batiaka biloko mosusu, okokanga fufu kaka yango mona papier aluminium te. Toka fufu papier, okangi yango na papier oyo, nsima okangi yango na aluminium, otie na thermos, okangi thermos mpo esila moto te. Abonnez-vous toujours sur notre chaîne Kilumbu Shembo TV, subscribe to my channel. Biloko na biso ebeli, fufu yango wana, mbisi yango wana, dongo dongo yango wana, fufu na biso ya chasse na oyo totie na aluminium. Oyo soki okolia sikoyo te, nde totiaka na thermos. Oyo okolia sikoyo yango, bomoni nde nakangaki yango, nafongolela bino, bomi abone. Bomoni yango eza na kati biso, yango wana ebeli na dongo dongo na mbisi. Mbisi mosusu ezali, bato mosusu bakoka kozwa mbisi yango wana. Bomoni asona oyo, soki okolia sikoyo to nde okangi na aluminium, otie na thermos. Oyo okolia sikoyo, otiki yango awa. Soki bofongoli bien, bomoni ndenge nakangaki, bomoni na kati chasse wana eza na kati. Yango wana oyo totiaka yango na thermos mpo batela moto ata 3 heures, 5 heures du temps. Wana eza batechnique. Bokota, bomi abone. Biloko na biso yango wana. Bon appétit, boya kolia. Oh, mafuta. Abonnez-vous, boya kolia bilebe na mwana mbisi. Bobo bia mi abonné na Raki Mushimbo TV. Matoi eza kitoko na bozanga komi abonné. Soki oza motema mabe, osokola bandeko bilamba.